Motuna mosusu ezali, lelo miziki ya Congo na mboka awa, yo ozali na mboka Paris, kulutu na yo to vieux na yo, toloba papa na yo Koffi Olomide azali kobeta na novembre awa na Arena. Yo olekaki epai ya Koffi Olomide, bacombattant balobi ke miziki balingi yango te. Oyo ya Werrason eza nanu ndungundungu, toyebi te soki osuka ndenge nini. Alors lelo miziki ezobetama te. Yo, mpo na yo en tant que artiste oyo azosala miziki na Europe awa, parce que bino na Europe balobi ke ya solo bino boza na facilité mpe boza na priorité ya kobeta miziki awa na kati ya Europe, mais bandeko na yo to bakulutu na yo na bavieux na yo bazouta Congo baza na droit ya kobeta te. Yo koloba nini na likambo wana? Ah, en tout cas, vraiment, makambo wana vraiment, en tout cas, ezosala vraiment mpasi po ezokitisa vraiment musique na biso ya Congo, parce que omoni biso bamusicien, artiste ya musicien, baza na bango bapoliticien te, baza na bango te. Bamakambo wana eza te. Bango bakolingaka mboka na biso ekufa. Makambo eleka na Congo, moto moko te akokosepela na baguerre mpe banini. Ministre aza na ye kaka momo, aza na commerçant, motu to akoluka ye kosolliciter ya beta mpona propagande na ye. Asa po lelo likambo ezalaka mingi mingi po bagrand frère na biso babengaka biso, bagrand na biso baya kobeta par rapport ke ya makambo eleka na mboka. Pourquoi babetaki bachef de l'État? Donc par rapport bamakambo wana, ministre aza na ye commerçant, aza na ye na ntoto boyebake mbeto hôpital eyamba motu tu, motu tu asolliciter mpo asala propagande yango wana. Et puis côté mpe ya bagrand frère na biso mpe bakomata, bango mpe bazosala bango mpe mabe te, parce que bazolinga kaka ke mboka wana motu tu azala l'aise, makambo ekonga nyonso nyonso. Donc bango mpe bazokolinga ke mboka na biso ezala bien. Omoni, vraiment ngai osenga mpena na bagrand frère na biso bakomata, bandeko bakomata, vraiment meka ozongisa motema nsima, mpo vraiment makambo mpe ewumeli, ewumeli, vraiment ewumeli. Bameka kopesa mpe bosa mboka, leader ya mboka chance quand même abeta concert, esala mpe bien, parce que boboya beta banda tozalisi koboya mpe musique yango ebeta na poto, eloko moko mpe ya malonga tomoni na Kongo wana mpe échange nango mpe te. Donc elakisi ke bamusicien baza na bango na makambo, baza na eloko na bango, eloko baapporte kuna mpona changement mboka ezala te. Eza kaka ke topesa wana maboko ya Nzambe. Eza problème nde bachef de l'État na biso basala, balakisa vraiment ke bolingo balingi mboka na biso, bachange makambo. Donc etali na biso, biso bamusicien te, tosalaki mboka na échange. Donc vraiment bafongola motema na bango. Soki baosala boye, ezokitisa musique ya Congo. Banigérien, bamboka mosusu balinga bamata po biso tose produisaka lisusu wana te. Ezo vraiment kokitisa musique ya Congo. Bameka koréfléchir mpona yango, bapeka kopesa grand Mopao chance ameka kobeta lisusu concert po ezokisa lisusu drapeau na biso likolo kotala. Mais merci mingi, Champagne Bongo. Mais lelo bacombattant misusu baza koaccuser mpe bino baartiste, balobi ke ya solo bino boza koyemba bainsanité, ndenge bakulutu no misusu baza kobinisa bato, bana mike baza kobina malamu te. Alors yo en tant que artiste oyo oza koévoluer awa na Europe, conseil nini oyo yo okoki kopesa na bakulutu na yo, balene na yo na miziki, baFally Ipupa, baFerre Gola, Jésus de Nan, Fally Ipupa, Ferre, baFabregas, bazali ebele, baFélix Wasekwa, conseil nini yo okoki kopesa bango? Vraiment, ça dépend ya baartiste ko bayembaka makambo oyo insanité wana. Ça dépend ya baartiste. So totali grand frère na ngai Félix Wazekwa, ayembaka kutu bamakambo wana te. Donc baoyo bazoyemba babiloko wana, vraiment, donc eza vraiment mpe mo mabe. Kote wana mpe bagrand frère na ngai bakomata na raison, parce que ezosala mpena bien te. Ozala bofandi kutu wana fete mo batie bamusike ya modèle wana, omona toza yo parent, oza na bana place wana, ezosala mwa tsolika mpona koyoka bamisusu bamiziki ya modèle wana. Kota bana bango na raison, mais eza baartiste nyonso te babetaka bamiziki yango. Soki kotala biko oyoka yo, eza baartiste oyo ndake soki nzembo na ye babeba ndesi suka, oyoka toujours makambo mabe. Eza neti ngai mpe neti na bango mpe na bani susu paria na nga, soki banzembo na nga, donc okoyoka wana papa na bakoko bino tu bofandi wana, oyoka te eloka mabe te. Vraiment tolinga makambo wana, vraiment efesila. Vraiment il faut mpena miziki na biso ezonga mpena na ndango na ntango ya kala, ndenge vraiment. Ba vieux na bapapa na biso, batabule bakoyemba ndala na ntimbi te. Lelo na biso yo bato olobake eyoboyinga, kanisa bebe na yo ndanga. Donc musique na biso soka mpena ndenge akala ezalaki vraiment. Donc ozoyoka ba vieux na biso, bapapa na biso, tabule bazoyemba bamusique vraiment ke bafani na bapapa na bana bazoyoka na musique. Mais vraiment lelo, vraiment makambo vraiment côté wana, bana bango na raison ke bamusique mosusu mpenza ezobeta, oza vraiment famille te, okoyoka so makambo modèle wana, oyoka côté wana bagrand frère biso baza vraiment na raison. Mais déjà lokola bazi na makambo wana, baloba na biso, baloba loba na yango, vraiment ekochange, ekochange. Mais bameka mpenza kofunga motema. Ewumeli mpe bamakambo ewumeli mpenza, donc ewumeli, donc ezoboma mpenza musique na biso, ezoboma, ezoboma makasi. Donc c'est ça. Merci, merci à solo bandeko balandi nyonso, les amis de la rumba, baamoureux ya rumba ya solo. Bandeko, miziki biso bakongolais nyonso toyokaka yango, ezala bacombattant résistant na bavoiture na bango babetaka miziki, babetaka rumba, toyokaka yango. Kasi souci na biso ezali mboka na biso, la République démocratique du Congo, ekende malamu, mpo miziki mpe bamusicien na biso, tobengi baartiste musicien, baprofite mpe na baœuvre na bango. Parce que soki miziki mboka eza kokende malamu te, bandeko, moyen mpe bakonsome miziki na bango ekozala te, parce que peuple azali pauvre. Lelo banigérien baza koévolue parce que mboka na bango ezokende malamu. So basali œuvre moko, ata nzembo moko, okomona 1 million de personnes basombi yango. Donc directement musicien wana akomi milliardaire. Mais pai na biso, moyen musicien ateka baexemplaire lokola ba 1 million wana ezali te, parce que les Congolais souffrent. Yango moni bacombattant résistant, souci na bango yango wana. Champagne.